Bana pesa ntango fete na fete ya po repetition ezalaka fete na fete. Donc tala ndenge banoko baza totoki fort, donc apo repetition tobeta ata mwa yango wana vraiment. Donc feti kaka. Donc bassin oyo bozomona oyo, bassin eza bassin. Tala na bassin oyo. Ya bassin ya loso. Bassin pene ya loso, baartiste bazolia, donc deux fois te esisi repetition, fete na fete, bana kuna bazolia kolo mpe bazodame koto ata na ndenge ya ndenda, bapeti bazodame kaka ndenge ya vitesse, fete na fete. Donc à l'ambiance ko apesa ntango nde makambo. Donc fete na fete ezalaka nde boye, apres mosala kodia kosabalala yango wana te. Fabrice Libasana, pesa ntango nde makambo. Donc Belvida Mokende Masiya mosika place bozali, bambote ebele, Ibrahima Nzambe na nyonso, Shoti wani. Bobosani salon Andy. Salon Andy Barking, salon Gologota, Andy Barking Gologota. Eh? Esther Kima ya Kokoko Boss, boza vraiment ebele, bambote trop bana bongo. Donc feti na feti. Ambassadeur Serge Malumalu. Serge Malumalu ezala déjà kala. So nale mosuni na ya obebisa oliaka na supu. Ndenge systématique. Aleleli mpe na bango. Milimo balingi misuni te. Milimo lelo esengi mpena fo losoto, losoto mpena ke ya Bienvenu Masudi. Hein? Donc losoto ya boulevard, todamejang losoto ya boulevard bien soupçon ya merci Deji Mampata abetani ya ngolole lombele. Donc mwana suka, mwana suka kataleya ye mokolo asalema leku préparation ya damijang oyo to damejang Bienvenu Masudi. Donc basalamu aleko na bino mbe bozarias musiki tindi na Londonika. Donc bamomboli ya kwa Ebenezer, tozala eta toujours biso be na bino be. Donc batoulouse na biso be, donc bambotoli yango na damjanga, na damjang bayalos, bayalos, bayalos.